wera linga kama makaka seulement te ba musicien ya maison mère à côté qui peut suna ba ngulu ba infiltrer na kati yongo bango ba funa ibino n'est-ce pas oui bien mbula wera ba nom mabat na poto ndeti ezama mingi pona ko bango bazwi ba bango ba osala te moni ko zanga classe ndem te sala ka bongo po mutu lokwa boketu même kombo na iboko mate po mutu lokwa boketu mono aza fulu omoni loko sala ka boketu azana na costume bien tazana lipapa bientôt o sapato mora bien ko côté la concert tafana na poto sala 32 ans na poto donc banda kutu batando ako sape da ba 35 ans na poto boketu wana ka ozomona wana mais tout na ya komata lipa ya pamba na papa biko komate yo le wira poto combien de zeni do basal nyonso ya minene o batu ba yebi na poto batu baluka ba betalelo wira sabetango ba kosenga boketu wana mwana nazaka so na tanga komone na monde na bimisa soigner na munoko so taliti lelo mama banga teka makala banoko na ye baza ba pêcheur batata mwasi na ye baza ba miteki mbisa mai siko mutu moko boza na sens te na Congo lelo so bazui ninga bo kenga na bundela Congo bazui ba tiata député akoloba nini ayebi na koloba te aloko drogueur so azolo ba so ebimaki mupanza munoko siko muta bongo wera telema ko senga boketu pardon nazo comprendre te so bozo comprendre loko bozo ninga boloba ça eloko te biso nem tulinga ko komisa edeti grave talaka mutaza makero lokola strike yo asala film ndundu forme boketu amibenga ka bogar azana lokwa ligoro de mo agrenu ya mwasi donc na ebité so na ko tiena ba forme ni pour côté la bina filé bon et puis comment manquer papa na yo musuto peut-être suka na papa matina koko bon bango ba ko mankane na papa na ye c'est bon côté koko côté Adrisha ça matana koko so yeka singa na corbeau tina oyiba ana koloba kaka so basele musala bango bien na bike bana biso basele musala bien depuis ka beti bien faluka sa beti bien ndeti ngabo na fanando ba ke depuis na fa no sa ngaba mikolo lokola ba bala ba poil na sama pika ngana koloba makamna baona ndeni niveau ya sankarize boke c'était ya banini te niveau ya sankara koza la camarade ya mutu makosa na okesa mutu te. C'est toujours un réel plaisir à écouter un abonné à chaîne Nabiso MFTV. Maman Nabiso Marie Afina, ma patronne que j'aime beaucoup, je te salue où tu es vraiment. Pourquoi pas toi aussi notre secrétaire Milan Louise, va te trouver dans la rapprocheuse Aigle Noir, la barbue, maman Soso de la presse. Na même vraiment mon pandi sang ya makasi, Adruche les sénateurs, les porte-parole ya maison mère. Donc le nazana est tout solo la makambo ya maison mère. Hein, tout naviguer. Babi bazongi pourquoi? Hein, to bango na Adricha les sénateurs mbote na Adricha ouais mbote na yo pe princesse de la presse Aigle Noir boni ndenge zomona kana zala ka barbara toujours boni ba santé na yo boni makambo na yo yo mo mona kaka na ndenga formidable donc biso ko to lobela suma kamba santé te to mo lo ko beta masolo mususu po ya santé to beta ngoli susu te nde obeta mususu te ozongeli biso na mboka makoto uti libanda zongeli biso na mboka. Ouais, nazongi na mboka na fanda yango na kendaki pona Zénith de Paris nazaki invité na komi na kine bon nzamba lingi tobeta Zénith te. Okay, merci beaucoup ko pumbusa ngamba mama kamba ya Zénith te to kende malimbi. Avant de pouvoir makasi to ibana no cuire réellement à trop chez les sénateurs. Qui est vraiment Adricha le sénateur? Oui hein. Adricha le sénateur oyo yebi oyo ya mbinga na kata plateau no aza représentant légal ya we ranson ya Angola mobimba. Oyo ya ko inventer te mais oyi moko représentant mokili mombe yebi c'est Adricha sénateur o azaka moko mi balete na kata bola mobimba c'est moi. OK, merci beaucoup. Mais quand vous avez fait rencontre na bino wera ti ekoma iska okomi le banarande pour que ma représentant na yé légal. Le roi de la forêt aza père oya ibanga bomwana ibanga muke azada moto na lingaka mingi na banda kolanda makambo tu banda na zana ki nazaka na ba rep na yaka ba concert et puis azala atangana maman leki na ngai Antongwala batanga na université na IEC dans le roi de la forêt mo pe déjà ka la mer na gobe pena to kutana ka to solo laka tango présaye ko beta na katsangola to zalaka déjà mais et comment na tamoko boye to comment ko sentir que batu ba comment ko pesa ba information lo kuta pona maison mère na nenga Luanda est-ce qu'on mutu ya ko défendre makambo na zalaka te. Le roi de la forêt talaki na ba capacité ya bato azarana bango
habité mutakolonga makambo c'est après sénateur nga senga petit na ngai s'il y a moyen ça la makambo donc tant que ya lobi mo kontina ko boya tena bi prise ta aussi mbango ekene na ndepe kenda ti lelo a confirmer pena que non amona makambo esimba ti lelo amona makambo toyebi ke outuki ne ozonga biso kala mingi te eloko mama ki tout nous a zeni tu nga bono kibeta voyage na bino zaki annulé voyage nous zaki annulé pourquoi non concert zaki annulé pour na ba frère mo bazara na poto nga na benga bango vraiment mingi ba yuma donc on to benga yuma na bokecho so che bokecho zo ba kwa yimo donc chape na bango nyonso oyem za leader na bango na yebite so bazara na leader pour za orchestre te ezara pe équipe ya balete na été leader ni bobenga donc ezaka bango bata distraction na basangana misusu wana baza batata mbimba batata na place bien enfant na poto te basangana pona osala ba buzoba donc nga na benga bango ba yuma po soki ba mona ki force le roi de la forêt te faki pa bafunda biso na la police pour ba annuler concert nga linga pena fa base l'orchestre ya orchestre yi penda poto bon pena ba telemi na Zénith ba bi muta ko beta Zénith ati ceux qui bango bafunda ki binu na ndenge bino olobi ke bafunda ki za par rapport que wera linga ka mema kaka seulement te ba musicien ya maison mère à côté qui pesu na bangulu ba infiltrer na kati yongo bango bafunda binu n'est-ce pas oui mbula wera ba nom ma batna poto surtout le bino tout long na wenge 4x4 to banom ma bato bana intervention rapide wenge musique maison mère to koza atana ba 850 voyageurs to sala ya poto bo bangula ngwe ma banka lelo wera patron o mangulu poisane so mangulu lem sungula ngeza Adrisha ngula ngeza Piroger ngula ngeza Papi le Prince ezaka bato bazaka na orchestre ngulu ndeti nini le roi de la forêt comme mema na kati ya poto bato mona ke wera memi ngulu na combien poiswa na ozo combien tout peut-être ma solo ya ba annulation ba concert comme on commence à annuler belé à part Zénith Awere il faut arrêter mon susu il y a Félix Wese il faut arrêter il y a Ferregola tout le monde susu il y a Kofi Olomi de peut annuler au juste ba combattant na plutôt bazo lokani bon avant annulera toujours ba concert na bino bon et ça le problème que mutu na mutu asala cop na ya bango cop na bango ikoma wana bakoma koluka makambo belé kolia banda kuna bango futela bana bango Minerval ekoma na simana ya koboma ma ya kikombata ndeti ezama mingi pona ko bango bazwi ba o bango basala te moni kozanga classe ndem te sala bongo pona mutu lokwa boketu même kombo na ibokoma te donc kozanga classe ezo sala bango bongo pourquoi mutu ayebi culture mboka ko boma culture mboka na ete so lobi pono na linga mboka na nga nazo bundela mboka na nga donc jamais mutu ayebi culture ko luka culture mboka na ekufa po bango na poto ti bafandi wana bamona makamba baninga ndezo tambola mo makamba ninga ndezo tambola siko tang ba boye ba mise ba beta pourquoi pas na ba fête bango ba oseli so bandingo na bazo balo bana bango ba osala ba anniversaire bako kata pe ko beta la musique ba congolais bakati le roi biso makambo etambola bien te musique na modon ba fête na bango na bande bandeliti suka ba beta ninja banzembo ba nigérien ba ivoirien bazo beta banzembo ba côté kuna mais bino bolingi kitire na biso te défendre mboka mais bozo so na ba fête na bino na ba mariage na bino bozo beta ba musique na biso au moins te wana mnoka batakidiba c'est totalement bien banilation ba concert comme belé comme yoza porte-parole Yawera oza bras droit Yawera parlons de ba leader mususu ya ba orchestre mususu ba ko sangana ti ba ko sala solidarité moko boite ba singata boketu pardon article la bino ba concert libre na poto mutu lwa boketu ndeti ngamo na ko senga pardon ndeti leader ni bango nyonso nde bazana ba zela malembe makambo zoloba na ebité vraiment sozo comprendre ka mbongo loba po mutu lokwa boketu e mona aza fulu o mona lokwa sala ka boketu azana na costume bien azana lipapa bientôt o sapato mora bien côté la concert mutu lokwa boketu na Belgique azana place bien ofanda te à peine ba zela malembe à peine ba to sombele mutu kana mutu afanda na Angola mutu afanda na poto sala 32 ans na poto. Donc banda kutu batando ako sape daba 35 ans na poto boketu wana ka ozomona wana mais tuna ya komata lipa ya pamba na papa biko komate siko mutu lokal boketu we ranson grand de la forêt o a défendre mboka na makambutu bato bafanda rapena bo bazotala pena ke no eloko mo esalama na mboka mo babengise ba artiste we raka ningisi pe kote kuna bato batelemi akende ko senga boketu invent rien pardon par rapport à quoi azanani malembe ne kiri wana basala misu bazaba bilongi lokwa ba mongol misu bazaba lokwa ba bizengi misu bazondi ba kokaka na libumuti ba bimi ba bota bango avant siko bakende ko senga bango pardon po bazaba nani est-ce que o bango bazo sala ekoboma wera te koboma jibe mpiana te koboma Félix Wase quoi non
oyo ezaka pasi eza bana oyo bazosala lelo bacarrière na bango baye na baorchestre ezosenga mosala bango bazosala fo bavoyage bakende babeta bamona mpe poto ndenge ezalaka yo lobela wera poto combien de zeni do basali nyonso ya minene oyo bato bayebi na poto bato baluka babeta lelo wera sa betango sala okofani ngaki ebeta wana arena wana wera sa betango bazeniti wana wera betango 4 fois ngeza 5e fois sale nino kotanga na poto basale de France pena na 4 stade wera beta siko ekobangisa wera na ni ataki ni poto te oyo ezaka pasi bawera bazobunda mpo namonaka te bana bato baye basali mosala bayembi basamaka nango abamema bango mpe bayeba mpe poto ndenge ezali bakosenga boketu wana mwana nazaka so na tanga komone na omonde na obimisa soigner na munoko siko bokeno senga eloko ya bongo auta mbandaka mbala moko aye Kinshasa bamema epoto ya ofele epa pele mongo so tali ti lelo mama banga teka makala banoko na ye baza bapêcheur batata mwasi na ye baza bamiteki mbisa mai siko mutu moko bwaza na sens te na Congo lelo so bazwi nenga bo kenga na bundela Congo bazwi batiata député akoloba nini ayebi na koloba te alokwa drogueur so azoloba baso ebimaki mopanza munoko siko muta bongo wera telema ekosenga boketu pardon nazo comprendre te so bozo comprendre lelo bozo linga boloba qu'est-ce pas font le mini mutema ba concert raison na poto pe pour rester ba concert tout yem dazo omoni na koyebi solo moko eloko na eloko eza na tanango ye déjà comme koma na suka mais biso to kolinga te ebima mabe moko bolem susu te akwele likambo na nzela ya wera yango moni nzambe o to sambela tel mazagiste ake toucher papa na biso Simon Kimbangu yango moni retour lelo yi omoni yenga zawana kala te boyo ka fena ye to boya kile msuko to so basimbi akufela maboka wera akufela maboka kingandi to tika kia sala o mtema ne lingi abebisa makamba ba congolais mais lelo to benga désenvoûtement voûtement landi ake simba côté ba simba raté ake simba nzamba ba africain papa na biso Simon Kimbangu parce que lelo retour ekoya ye kala te boyo ka pena makamne ko sila. Parlons un peu de ça. Est-ce que il est sali vraiment une rôle à l'église ou n'est le roi Kimbangu bon que finga ba Kimbangu ça associé na Simon Kimbangu o akenda na déjà kala. Po makambo salaka ayeba yango te. Makambo ya salaka ayeba yango tellement za buriki azaki zengi azazoba zoba donc fa salaka makambo oyo ezoyela yi. Alobaka makambo susu ye mona kimuto yebeli kambo lobita ko loba nti autu ofinga mutu mais so batuni mais pourquoi ofinga batenga na finga batena lobaka vérité donc auti ko finga mayebite ka auti ko finga. Donc eza manka classe ezalaka na boketu donc ya beta libodo ta beta ba libodo wana mona ka sala carrière simbate donc ba nile ba concert abattoir ya no sai kuna ka beta LC donc totamona na N donc tellement ya sala musique simbate donc il faut ba o ba sala musique na bango simba donc ya za bienti faut que nona banzela morobu ya za lelo te azakelo côté na poto nenga zana pas même camion po nenga zana ba camion so ba o ba tira ba o ba tira ba solde wana ba tozo ko ba tinda na Afrique. Alors, on va camion mais va valoir 400 €. Mais beaucoup tu n'as pas camion 2000 € te. Natano soit fin na poto. Aza elo côté biso nem tulunga ko comme ça est grave. Talaka mutaza makero le rôle acheter qui va sala film ndundu. Forme boketu ami benga ka bogar. Aza no le roi li goro mo agrenu à moi si donc il na évité son na ko tiena ba forme ni. Wana so c'est ça boketu. Wana yi. Donc mon anga ko posa ngeza ka pena na zuai pena boto kuta na tana na vinanga. Au pénès ça rappelle la prière na ko bomi na maboko. Ya solo. Na so vérité. On parle un peu des concerts na bino même bo raté Zénith à poto bo suki na bino kana kina même concert le kinde. Biso ko makambo na to betango le soutenir. Et puis ça na musique et we ranson n'a rien à prouver le sous. Donc makambo so bato luka bato ba sala we ranson ça sala ngo. Wa comment on sala les gens fidélité ya sala ka ba sepeli sa ba fan na ye. Donc we rasala onyo so bato ba luka ka. Ba sala. Donc ba concert bato baluka taka lelo we ratika stade de martyrs ti lo mutabeta ngote we ratika stade de martyrs ti lelo mutabeta ngote ndeka na episode dans le roi de la forêt n'a rien à prouver na musique congolaise donc sali mingi donc musique na biso faut betela we ra maboko donc na ba pays mususu mutu roi we ranson faut ba sali ba monument pe na ba fani pe ba chapena monument we ranson groupe ça peut idée na ministère à culture na ko pesa bango idée tenga na sali la pa we ra na ko pesa bango idée ndene ko pesa pe ata est-ce que bamboka oyo basali la ba artiste na bango makambo na bango ba pesa bango idée mutu fo sa kaka yo mo bige non il mutu makambo sala lo pe to mona kati to mona pe lelo ba chaba banini ba statue ba père na biso mususu bazaka na problème mususu na mo makambo sala ka mboka donc c'est ça ne ba sala pe ba mususu po limpier donc biso lelo ba tebele ba yeba ka valeur ya mutu te ozo comprendre
yo mona nga na tala ga mo bo kan ezobeta matozo ke mo kan tobeta bo no mona batiki trésor mputu akoza na base na ye mais elongi wana adversaire abanga yango akoyeba tele msusu ke trésor mputu aza na base mais tango amoneka na terrain wana mputu ozo comprendre azolenga na se ya kolenga na pe moi dribble pe salami eloka malonge salami ozo comprendre est-ce que biso toye ko négliger ba incon na biso toza na bango ozo comprendre donc baza bato ya ko négliger te baza bato oyoyo ya ko pesa ka vraiment moi courage ya makambo ba sali ko sala bon ba biloko mo bonenge zalaka lelo to fanda ka to comment regretter banda mputu abeta susté 10 na biso ezalaka de susté c'est bongo donc toye baka ko valoriser bato to mutazana na bomoyi papa mbale to mona munene na to mona ke libanda ebi munene papa mbake biso ba africain biso ba congolais ozo comprendre papa mba kufi na Côte d'Ivoire tala makambo likaki kuna posa ko batinda te bembete mais biso moko to yo sutu mukasima donc ta mutu tozaka ndenge libanda zali c'est lokwa ba ranson ba sali trop et puis lelo so hôtel na musique congolais au monde appena que non we ndenge zalaka clan wenge zalaka susté qui comme clan maison mère pour lelo so hôtel na ba musicien na Congo au monde ba ferry ba héritier on a des pliques, on a des fabricats, on a des robino. Donc, on a clan wenge, ni clan maison mère, on a bina filé, et on a Patrick Beckham, et on a tout le monde à l'élo. Donc, faut qu'on bête la wère ensemble, ma beaucoup pour Nanzela. D'être nani. J'y vais bien ça, mais Abraham a zobé. Tu Abraham ayebanika atanga zalaka kuna, nanze munimo asalaka ya code moral, et s'il est là pira kuna. Abraham a obéta côté, ina ebinze munaye. ndeti te ye kuna aza na mwa moko na ye ana mwa moko kaka ayebani kuna bima kuna moko fali wana toboyaka te toyebi na quartier la te mutu moko kaka abima defanda kofi se fali pupa mais biso lelo weranso so toandi kotanga na bakoko kala te na bakokolilo mwa penaka koko ya kokolilo aye lisusu mochopa wereza donc na sa moko donc epesa lumière donc lelo so totie oyoka wata mutakangi nakanga yuti kinitsa ya bomba te wata kangi bango pena clé so wata meki ko bouger mo fungola mo mki osudumuka kote kuna mo bina filazo yokana na tika yesu lokolo apa babiloko na tiki na kina na tiki suni na tiki lokote bon fallait obeta mino vraiment yokana te c'est ko yolinga mino abrama ngo po mino abrama za mwana te baza bana message yokana iloko nini na sala iloko nini o yolingo bandu ko tsanga mino abrama oza mwasi na yetu ndenge nini par rapport ke bazota ezokende mais yoko zoto ba bina filet to zoto ba Patrick Beckham te do yo lingika bango baza déjà linya wera ti baninga so yo mbelanga ntsema mino abraham ponga so mbelinga obina ngana yemba ya bina filet ba o ba eka asima ba bina filet na ba Patrick Beckham na oyemba ngo yo mbelanga so ya abraham ni tribalisme ka o ya bino ka zo linya nazana ngana raison mais nazanga avocat ba témoin nga balembi ko samba Ben Willy okanze mwana te tango pozo côté la bina filet bon et puis comment manquer papa na yo musu to peta suka na papa Martina Koko bon bango ba ko mankane na papa na ye c'est bon côté Koko côté Trishaza Martina Koko so yeka singa na corbeau na oyiba nga Trisho manke weka côté ngana za tango manquer papa moyo côté tango na côté neni na côté makona bonene azamona weka Koko wala talinga ito eza makamna bonne nga idikela ki do ngane soka bunga yekota Koko wa pena zika aigle bendi boy so parle un peu ya bana wera lo yo lobi ke makambo ya Koko ko te parle un peu ya bana wera conflit a déplique na fabrication au juste ba wela ni ba utanda ko moko papa moko ba yoka na kaka ti so fabrication a l'équipe boka auto solo la so qui déplique ye to solo la raté et là on y ça là bon c'est qu'on peut commencer à en chercher ko futa tiki okuta ba baza pena de ça ngana sala pa na bangana ilobela ba dans le bon ani ngana ko fana madelo ngana ko lobaka ka so ba sel musala ba nga bien na bike ba na biso ba sel musala bien déplique a beti ke fabrication beti bien ndeti ngabo na fana ndo ba ke déplique na fa no sa ngaba mikolo lokola ba bala ba poil na sama pika ngana ko loba makamna ba ona ndeni mais yo zape papa na bango ngate ngatu nga makamba winga msika mezo conseil ko pesa bango ko pesa ba conseil no pesa bango so bo wela nini esi la bongo boyokana c'est tout tuna nga makambo ya biso nga msika mezo me bango da to pesa bango makambo osala ba carrière na bango so bazo yokana te bana ba rando na bango wana italika bango ngatu pe makamba maison mère parce que maison mère depuis des générations ya ba Fabras ya ba déplique ya ba héritier et yokana ka makasi génération de no banga ngo makasi na Congo mais génération ye lelo so nga na vandi so bina tangi lo ta 5 musiciens ya maison mère na kokotanga ti donc promotion na bango mukie na TV lo ni po ba yebi que Vincent na yebani ya kofula bango to ndenge ni makambo eza mokilizaka bongo série pe to zalaka na ba Bill Clinton ba to boya bango bazali
to Bill Clinton balongwe to tika na génération yaki wana ya ma sika wana mission msuba yaka to sala alerte général bato baboya ka ba mission wana bazalaka mais bato misu lelo tango bato bango balongwe mission suba yeba komo tuna bike bango tango bazalaka makamone za tumba boya ka bango ezaka bongo jour ana na mona ki oto zaki wapi ozalaki na Marakana pardon bébé changa nanu soko simba pe na bodo bina na ye ale yote mtoka ngai mutu siko nzema ngo siko makamango ya were zo bana tenze mo neze ya lobby ya siko oyo binela ki ngonini eza nani je te salue café room je t'aime beaucoup bio za la vraiment tu as café room pour le moment comme ça ndenge nini po biso to ko sila to moni biso na ebisa bino loko moko jo yoka ke wera sili yoka jo yoka wera sili sike mokili makambo esili to wera na mitu akofanda akalikile bino kabo ofanda kuna oki gombe na gombe ofandi kote oyo oyoki morgi ofandi kote oyo oyoki nzembo kutezaka nini donc au moins babilo kwa nyonso okaka na se wera do wera do so lobi wera sila loko lobi héritier susté na mokili so bi wera sila eza loko lobi ke pas kasa susté ba fruit le sous ya bionté na mokili o de pas bimisa déjà wana ka bango wana net na album auto bima wana ka to ba kanze ba café room te carton tout ça yo comme machine à voter te na tuno comme machine à voter te banze bom se betité deti sko banze munino beti ka se ba orchestre yo ke beti Adrisha te net banze ba orchestre net ba orchestre ba tu zati siko to nazolo ba kaspo le banze mso betité pa na mso o beti pa batu apa ngo tozo be makamba batu te mutu masa bimise lo na yeza ka mibale moko misatu mutu yo kani siko biso beti na mote e beti ka café room e beti ka café room merci siko batu mso so na beti banini bango ni se beti ndet nzemuni tozo ba makamba maisonnaire oninka ko tsaka rando ngana ko tsaka ndo tena lo ba ka vérité we ranson ya za plafond donc moi plafond tant efande moi d'état la biso sur na sebo donc plafond do ya tala bango tuna se donc we ranson za pasi po arati donc biso ratarati do il faut ikota donc biso to beti faut ikota et puis faut comprendre que biso to bimisa album o ezaki na ba belle mélodie o batu bazele ba yo kamelo eboma biso to kutana kana coronavirus album na biso bimi après 4 mois couronné yi ikanga babar ikanga makamnyo so pour musique ça la succès na ndako te pour so musique ça la succès na ndako metokenda bardi engeza pena bo faina ba no pena bo fungoli ba masanga bo ndu mela bo sala ambiance bo sisi bolali mais so musique ça la ambiance na ba ya mona to kumba na katokenda bardo yeba ke biso album na biso tango ya ki tour ya formidable ekutana kina corona pena zo réunion asiri wa pena série na pena fani pena wa pena mange dej kazu mange kingandi o kuna ba kufi combien boy donc wana série na ce biso album na biso kutani so batu mususu tant oyo corona pemi ba match ezongi ba bar ezongi ba hotel ezongi mutu nyonso pa comme na temps koyoka musique mais biso to biso formidable to biso on a mauvais temps de ekutana kina coronavirus. Parlons un peu de Sankara de Kunta Ouyo. Boni basango na ye. Ouais, Sankara de Kunta ça très bien. Azana à Paris. Azaka na mouvement. Bon okende wapi. Vous assurez que Sankara na mouvement. Oh, bon Sankara okende wapi. Oyebele wapi. Mais tu veux que ba ningu Sankara. Niveau ya Sankara za ba orchestre c'était ya banini te. Niveau ya Sankara koza la camarade ya mutu makosa na orchestre mutu te. Sankara soka longo maison mère so azana poso sa musique o sala orchestre na ye. Wanga na ebisio Sankara za na temps ya okende ko sala pa mutu te. So Sankara sala pa mutu so ke do fo sopaye. Pour niveau ya za nango. Donc jamais ko ke sa sous musique ya ko ke ne pas mutu sous. Ça koza na mista na ye. Ndenge mo ka loba za na mista na ye. Wana ku felite. Mais jamais orchestre le roi wenge musique à maison mais o Sankara wumeli na tamulai a wumeli na vie na ye alelilo bisanga ke no Sankara longo pa wera ki ko to pa mutu wana penda beaucoup aussi. Donc Sankara de compte aza bien na maison mère azana tana ye. Maza mutu to solo la na ye azana maison mère akende ba faire na ye privé ya keso mbo biloko na ye ya fondation. Alors pesa bato ya kabila kawana donc azana na orchestre. Azana orchestre. Donc ce que c'est Zénith c'est beta ko ngomo na Sankara de compte na Zénith de Paris donc azana mouvement. Ok, parlez un peu de vous. Au Kenya, Kin et tout le monde aussi vient un bon temps à Kin. Au van venir à Kin, aux ongles de son amboka. Et là on est vraiment même qui Kin. Vous avez un programme à Zénith. Ouais, nous avons invité à Zénith. Et on peut essayer de surprise des ébélés. Toi, tu vas que vous avez un bangoul, faut que vous avez un Adrisha. On voit que nous avons un libé là, quoi. Non, on a qu'un libé là. Ah, capacité n'angai. Degré où il raconte ça, biso. Son aposana qui poto lelo yoka te baza ba kidiba ngani azana wera na woki mana poto te loba ke ngamo na décider na ki fa na poto na ebisa batu wera za libula diama
yo zaka makasi obeta muchanga na pau so yungoli pena kitoko se retrouver nga ko kima na poto jamais dans Ardana ba Maomonzo patron des patrons Maomonzo lumière congolaise muto so akabimbongo mukie donc yeba ka ko kabelo fait wana zaka na mutu munene moko wana so akabi mukie dans Ardana ba on a la capacité à battre ba phénomène qui est tambonga tambola na visa na poche wakopesa nga visa bisinga tisha kende ka kobeta turozonga na kepe na bete pina zo kende na kende nga mo na ozonga awa makambo orchestre normalement on ka turoz mena mais non que non na compte orchestre tombo tina na pour orchestre na zakana ba Nikoka le formateur de boss mon vieux que j'aime beaucoup le formateur de boss et des idoles Nikoka le formateur na zakana ba docteur Marcelo Sadi le savant noir mutayana kisa sida na kata mboka ko isa mboka kao nazakana ba jedo ibula Mercedes le grand mécène na kata mboka ba koko maleka prêtre donc ngala kokima na poto te ngane na yeboué na yepona ça c'est événement mokeza sopela we ranson mi pende na praye ko sana musul bana basi ba ko beta ba le peno santina ba string e o mapena string pende zana aquarium bisa otambola événement na yo ça so na sisi na kena ngoki na l'élection na ba TV retour na ngana kesa la barbecue na Istanbul retour na ngana yena keso so barbecue na São Paulo na Brésil retour na atona kozonga na ke Paris nga zaka na wera nga ba poto te nga ba kima na poto moto na zena nga lezi na kin atakuta ba menga te na ora na capacité biso ngola to genda poto na kwanza biso genda poto na dollar te donc ça makam na voyage na kwanza nde pe taka na niveau kin isko sali voyage na franc congolais so biso na ngola to zaka bongo biso makam to lenga ngote. Parlons un peu de la clip ya ba Congolais. Comment mon la clip ya ba Congolais trop la musique va poser trop bas na basse. Mon ba ça la clip moi sina string na soutien pamba loka bongo ba para ba mbo banda randa ku batala ka clip ba bongo déranger bino pe boza na bana na bino na banda. Bon na mboga na culture nango. Biso sko trop na ko zela. Biso sko trop mo linga to landa lem so culture baninga. Mais culture na biso eza culture mo boya ba Congo toza soni moi trop. Donc biloko wana bato musu basala yango po ani nzembo ko raté bato batala ta kaleso oh nzembo ne yoga na ngote bato profiter au monde ta kaleso bika nzembo foto tala nga po fi moi le kana kaleso boye do batala ba nzembo te il faut comprendre ba moto mon dieu na mort psychologique donc tumso ka nzembo bene yoga na ngota bika kaleso ba tala ngo do ta so bato bazo yoka ka nzembo po la kaleso il faut comprendre ba ngo za normal ce ko yo normalement ndeti biso to sala ba classe bongo c'est to sali na piscine au monde ba fi na kaleso mais lelo comment to sali clip na maïté moi sina mu kadiazo leka comprendre ye donc ezake comprendre ye ezake batu nzembo nanga na sali na meki kaka donc soki esimbité batu bakoboya yango te à partir ya clip wana kaleso donc soki bamoni clip ya kaleso pour mutu nyonso akoma bongo donc faut comprendre bon babi je te sali héritier matoko para français babi mbala pembe likona on bakisela yembe boros pourquoi ba toi gote tu bala polga mon bout mais tu noir qui quitte mon vieux Nick, je ta machine à voter, mon vieux trésor, bacala, bacalos. Je te salue vraiment, mon vieux tout cœur. Pourquoi pas toi? Soit je majuscule, babi, l'homme de paix, ça mon passage. Jules Mbassi, l'homme de Zouanga, babi Kalamine, tu es 5e édition de TK face avec Franck Énergie, Énergie Pro, l'homme de pivot, dans pivot. Je t'aime comme tu le sais, comme mon grand frère que j'aime beaucoup. Babi, tout le monde a comédie autobala. Je t'aime, Kanina. À honorer moi c'est on est 11 ans na koloba ba félicitations batabongo baza batobetela maboko les arabes tant moninga zo sala eloko moko boye baxé implice donc il faut ko balbaranine ko féliciter vous comprendre donc à pesi le coup mon famille moko boye op bango pele mususu bazana mwana bango pe apesa pe lokumu côté mususu so comprendre donc biloko wana ezalaka bien ntango ozo bala ozo pesa lokumu na famille baninga yo pe bakopesa lokumu na famille na yo poto bota maka mibali te to bota mapena bandeko basi ntango yo ozo pesa lokumu na famille baninga yo pe yeba pe yo pe côté kuna bakopesa lokumu donc félicitations je t'aime quand ninda leader a pembe donc mutu nanga vraiment alingaka trop donc na sepela mingi tant na mona ba image malgré tout ngana ndolingo tambola te depuis na yaki mais ngana za na fête mais na yebi ke silité bisenga le 23 des arts religieux mais na religieux na kozala tango le bala ya jeté mais salami créé ba polémique comme ko finga moi si ya jeté Willindek donc comme il créé vraiment rancune makasi on est là on koloba nana finga moi ça jeté Lindek a démarré moi ça jeté pour jeté pas démarrer que moi sinaï
Bon, ngai eloko na koloba soki vie William asalaki eloko wana nakopesaka conseil vie oza mokolo oza mokolo donc mitia na esika mosusu bato batiaka yo omoni mokolo soki akomi kokota na makambo mingi esilisaka na crédibilité ya motu donc ndeti nga nakopesa kaka conseil mpo oza mokolo po mokolo balekisa mwana moke balakisaki koloba mokolo balekisaki kofanda kimia donc soki eza mpena bongo wana aza ndeko na yo nayebi te osala bongo mpo na nini donc na ndenge mpe nayebeli yo nayebi te okosala bongo na jetem pourquoi donc mpo boza bafrère donc soki eza bongo vraiment il faut senga ndeko no bolimbisi oza yaya donc soki otali na génération makambo tosalaka moto aza mokolo no aza te yo mokolo na biso apart na veking veking anaclé donc bakolo na biso mpena na makambo tosalaka eza bino mibale bapopi papa bluetooth ya benda bato bote na bluetooth donc bato oyo bakozala lokola baconseiller ya bato mpe ya kotia bato mpo wana makambo tosalaka eza bino so tokomokaka ve wili abeba na motu beve wili abeba na motu boye ezopesa mpena kilo te donc saela mpenaki wili ndeki oyo bato mosusu mpe bamona o te me bayoka yo donc conseil nga nakopesa yango wana. Ok, merci beaucoup Romain. Quoi ce programme, il y a orchestre mobile, pe programme na yo. La minute aux maison mère, zo préparer nuit, ba répétition, zo continuer toujours ba jour nini. Bon, tozo zongla biso toza to comme na ba répétition chaque mardi, mercredi, jeudi. Donc wana mesano mo mesano. Toza mikolono na kabita center po, tozo ki des siège na biso na Masimanimba wana. Bazo bongsango nanu bazo sala ba décoration ba pesa ngo pena position ndenge pena bato bafana wera balingaka donc bientôt ce qui orchestre aux États-Unis pour tout ça na ba production mon à Dallas na Texas donc orchestre ils ont voyagé je crois qu'il m'a fait 11e mois avant na zone akin va faire 11e mois orchestre mon besoin voyager qui prend la production aux États-Unis to robeta na Dallas to robeta na Texas après on a retour na Bangonde tout ça na makamsus côté Suisse donc Zamba sungaka ndenge makambo zo salemela. Donc, le programme de Mingi Yangoana. Et puis, la PC Sumbote na Miss Sananga Roger, et le roi de la forêt. Azotin d'ailleurs qui est Dubaï pour un contrat mon besoin côté Puna. Donc, le roi de la forêt a dit tant formaté. Donc, faut Pi Roger qui est Liwana. Donc, j'ai dit aux Aladins à Dubaï. Bon séjour na yo Sarah Solo. Moi, sur la bête à Solo par le roi de la forêt. Donc, à Zana Suisse, na minute où Azo Tambola va payer tout pour na quitter esprit. Na n'engue tu raté du concert. Donc Sarah Sola so tambola na poto wana donc ngape na tikite babiki na minute yo tozana événement ka moko oyezo kanga ngula na minute yo donc sopela we ranso mi pende na praia donc bientôt bokozwa déjà date bokozwa affiche dimanche to kosala des sports oyo koleka po bato ba ndenge to so préparer makambo donc programme na sopena mingi yango wana ba dédicace c'est pas bato kinga ko bato ba soutenir kayo ba dédicace na ngana bato tout na bandeli vraiment Mbote Nangana Mahomonde de lumière congolaise, l'homme le plus suspect du monde, donc Mahomonde de lumière congolaise. Bazara Bongo na Rasta, Bazara Bongo na Simao, donc Mbote na Mino na maison de place Bozali, Roi Bilama na Pesio Mbote, Nikoka il est formateur de boss et des idoles, donc on a Pesio Mbote, Emmanuel Katanfumboa, président Moshi Visor, Bolase Visor, Bino tout Bozala Kana, Pesio Mbote na Bino, na Pesio Mbote na tous les chefs de Zarana Bango. Babi chef Mika double bransard ngando yazala mokila zakana mai général Kanya Madangola donc bambote na yo Percy Sukama chef eto Sukama docteur Marcelo Sadi les savants noirs oncle Do na pesi bino tout mbote ne tout zala vraiment donc bambote na bino donc na profiter pe ko pesa joyeux anniversaire na triple bransard président des Zika Bushkop yazala président na équipe président na musique président na bafan donc joyeux anniversaire na yo na pesi bambote belé donc petit nanga pena Zendaya da Costa hein? Donc il y a Massaro Dieu patron Dieu patron voyou donc bambote na yo Daniel Massaro ya wenge donc bambote place Bozali donc na pesi batutu na pesi espoir Niki na pesi donc ba mistela nga tu ba dizamboka na pesi ba qui tellement ébélé donc il vient nga Willy passer na Paris bambote na yo président Golf Kizola donc batu tout bozaka na Paris bolandaka nga bambote na bino donc mingi le bezate vraiment donc na yebi que la prochaine to pouvoir boraka batu po batu basilité na mokili tala tout est bien qui finit bien de comme na soka ya émission na princesse Aigle Nord maman se de la presse
une fille pas comme des autres, donc il a en personne. Merci beaucoup à maman Abotanga, maman Solange Ngoma, ainsi à mon père Jean Ngoma Sonangol et non fait quoi. Toute la famille Ngoma Mobima, la paix mon beau, mes petites sœurs que j'aime beaucoup. Pourquoi pas toi aussi, Nathalie Dimbu, mon thème à Jurance Mbouza, ma copine que j'aime beaucoup, Babis à la thème. Pourquoi pas toi aussi, mon vieux Diego Bactérie, grand boulot, le boss de Mbosi commercial. Pourquoi toi aussi, du Aladdin, parce que tu vas la princesse Aigle Noire, Babi, aïe, vous allez vraiment la thème. À la prochaine, bisous, bye.